na sepela kai ya waza malamu hasali ya minene na bomoi na nga kangama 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 ye kangama na ye oko sepela kangama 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 na ye kangama na ye oko sepela Latina na sepelaka ya waza malamu asali ya minene na bomo inanga sebumo ya waza malamu. Merci beaucoup. Na kombo na kolo ya we biso baba kase sister kati na lingomba na Canada na parosi ya Edmonton. Tutoe awa na prédicateur François Makaba ba mama ya connaisse na chef de paroisse adjoint pona Koyamba les révérends apôtre Makitu Mapas yende azali les représentants légal na lingomba na biso awa na Canada azali ko wuta Québec na Montréal le yango staff oyo nunyosu pour paroisse abomisi pona koya yambaye awa na isengo mingi tondi sami vraiment na isengo tomona na papa na biso kama kala COVID et c'est vrai que 2 ans tout mon anité les lots comment ils allaient les kamoya isengo mingi vous allez retourner à yawe na opportunité ou ya celui qui est papa na biso à comme la biso na mokolo yale yale lo merci beaucoup. Magonjwa niliyopata sikuona hata mtu atakayeponya, lakini Bwana ulisimama na mimi, hakuna mwingine anayewe. Maisha yangu yalikuwa ni kwako, hakuna mwingine anayeweza kuniponya. Tangu nilisikia mponyaji ni wewe, hakuna mwingine Bwana wangu, Mungu wa miungu ya kila aina yote, hakuna kama wewe. Mungu wa ajabu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. O Mungu unisikilize niombapo, unisikie Bwana ninalia mimi. Représentant légal ya Canada aya na oitali paroisse ya Edmonton zali ko na mudolo ya munene tuzali na yango ya mariage ya mana kati me sika wapi fete ya mariage zali samedi para biso yango ya ingeli kozana biso elongo na mudolo ya ngo tukam
merci beaucoup. Maman, Longi, Naïbi, tu es ce qui vraiment est ce que vous avez préparé. Naba, Coral, Naba, Game, pour le bonheur. C'est bon, la première fois, papa, merci pour la question. C'est bon, papa, tu as fait la prêt. Tu as préparé Naba, Coral, donc, préparation, ça m'a caché pour la fête. Ah, merci beaucoup. Si quoi, yo? Disciple trésor. Disciple trésor, Legal, Canadá, Apôtre, Makitu, por isso estamos aqui com as plantas, todos aqui para receber o representante. Reverend Apostle Legal Reprèsentant, Real Children Catechist of the Parish of Edmonton. We are very happy to have you in our midst. We wish you a good stay in Edmonton. Be welcome. You.
chichi ma bebe Kabuti muna bena lungu na banye Meritaja kutike la bana Meritaja kutike la bana Seo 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 zamba lona Anyambaye posa mingi ete papa za ilongo na biso lelo papa yeto za kunana esengo mingi oyamba papa en tout cas esengo makasi mo ekuto esprima mo ezate esengo mingi mingi pinza biso pa kwa se dimo tozo beneficiera mo la lelo merci beaucoup Se confunde a salida